Merci ma diaspora, partout dans le monde, dans quatre coins, il y a Europe, il y a Asie, Amérique, Bandekunangai, Bozo Landangai, Nakati à Kinshasa, la République d'Isaïe, Batebele na Kinshasa, surtout Batui de Pesbeta, Liba, Boketu Yako Gunanamboka, Tika Bituma Yakis, Yapoto, Yakandeawa, Sokoza Mobali Yaka, Mende Konabino Mukuna Yamuluba. Oya Koufeli Félix et Tulolo. On a le bac, il dirige rien, il contrôle rien, il maîtrise rien, te kambo kana batuchi. Mais tout le monde, bilo bande koya idepe, si so beta, liba, bato mukuna koufeli, leader nabino. Mais bon livre mukuna, bon livre ye, mukuna, monique bande, Félix na maman et Marte, babandoki. Olo bunde la mboka. Obundela bana bazayi, Bandundu, Équateur, Sud Kivu, Nord Kivu, Katanga, Kasa Occidental, Kasa Oriental, olakisi position na yo, ozo défendre Félix et Tshilolo. Olo bisara peuple ke, Martin Fayulu Madidi mutaganya ki be élection, peuple, nga na telemeta ki pasteur, na telemeta ki évêque, boya to sangana bana zayi, tombe na Félix na ari di politique kanam tango kanam akangiyo wapi bandimino église wapi beta liba bino moto bolo bakake boketu tika munoko nao na poto yako bunda muku na yewana bakangie na pete bamemie pe na prison na pete bokoto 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 yalo raso kokonde makam toyebisa ki bino ke l'air est grave bomoni gravité ambokana. Mukuna yana ke, wapi bata IDPS, po bande kuna biso baluba, boloba ki tro, depuis ba memi mukuna, tomoni bino libanda, bino beta liban, bokanyi muno kote, pouvoir sans pouvoir, talanebe bo sambwe, ba traître, ba criminel, talanebe bo te kimboka, mukuna, soko bungela kimboka, nandaki nalobela yo, nandenge abye, mwande kunangaye, et on a nzamba la kisio ke babunde la tribute bitumbo ezali ya ba tribuna ba localité te ezabi tumba ya papa kimbamu ya ma o tu akobunde la village na etribi akokoya ya on a seki peuple zairoa bande kutubwa na kisasa boza la vigilant ba teki zando ba teki biloke mele ba jeune bola muka pour la to gagner bitumbo yo. Merci à toi ya Laura Sokokonde Makambo na pesi mbote pe na Eric Lele, merci.